Gbeto azali na nsima ya bilili 10 a match. Dieu merci Kifwa Pataki azali wana. Le coup de foudre, Rodrigue Kikunzu aye kosunga ye na lombango yambo etaleka na kokende na Assemblée provinciale. Kala mingi te, baprogramme na biso ekozala mwa perturbé moko na lelo, po ete tozali na retransmission en direct ya plénière ya Assemblée provinciale ya Kinshasa. Donc à tout moment bokoki komona baprogramme na biso eleki na kochange. Tokozala en direct ya Assemblée provinciale ya Kinshasa mokolo ya vendredi 25 avril. Social Télévision, ndenge kaka tozalaka, tozali kokabola pasi na baebanso oyo bazali kolela na mokolo ya lelo, mpasi na motema na mabota na bango, mpasi bakufeli moko ya bango bazalaki très cher. Nous présentons toutes nos condoléances, particulièrement à la famille, la grande famille Makumbi oyo baleki na kokufela maman na bango. En tout cas, nous présentons toutes nos condoléances, nous partageons ce moment de douleur et de tristesse avec vous, surtout que nous serons vraiment ensemble durant tout ce moment de deuil. Anniversaire, toyei kokende mpenza na lombangu mpo tobandi na retard. Anniversaire mibale tozali nango: ya liboso ya mwana mboka Jerry Lewis, Jerry Mbui, un très bon musicien, un artiste na groupe Sinark, bazali mpe un très bon metteur en scène, tokobosana te, un très bon caméraman, un très bon réalisateur. Jerry Mbui, Jerry Lewis, très cher ami, je te dis très bon anniversaire à toi, ndeko na ngai. En tout cas, makambo nyonso eleka na kozala bien. Nzambe oyo osalelaka aleka na kopambola mpe kosalela bolamu ebele, Lewis. Deuxième anniversaire wana mpe tokei mpenza mbala moko, ezali mbotama ya mwana mboka Elvira Diantete. Elvira Diantete oyo bozali komona ye mpe totombeli ye mpenza mbotama elamu. Vira, que Dieu puisse te faire beaucoup de bien en ton jour. Vis le bonheur, vis le meilleur na mokolo na yo ya mbotama oyo ezali lelo. Tokei, on va devoir parler actualité. Bosengeli na koyeba ete parti ya Jean-Marc Kabund, ezali Alliance pour le changement, elekaki na kofete 3 ans d'existence nango mokolo ya lobi loleki 24 avril. 2 mois après sa sortie, Jean-Marc Kabund abeti mpenza, aleki na kosala deux propositions de processus de paix. Alobi liboso, processus ya Lomé oyo ekoporte signature ya accord de paix et retrait des troupes rwandaises en République démocratique du Congo sous l'égide ya médiateur oyo azali désigné ya Union africaine, Faure Gnassingbé, président ya Togo. Deuxième processus, alobi ezala processus interne oyo ekomettre ensemble toutes les forces vives autour d'une table, où il souhaiterait qu'ezala même une médiation internationale ou même régionale. Na kati ya anniversaire ya Alliance pour le changement ezali kofete 3 ans nango, alandaka biso depuis libanda, depuis poto, aleki mpe na kosala message, comme c'est un fervent téléspectateur ya masolo ya mboka, ezali Chims Kabasele oyo azali président fédéral ya Alliance pour le changement na Angleterre, président fédéral Alliance pour le changement, parti ya Jean-Marc Kabund na Angleterre. Aleki na kosala message ya anniversaire ya parti na bango. Toleka na kolanda ye, nsima tozongi na lombangu na plateau na biso. Bonjour chers camarades. Aujourd'hui est un grand jour pour notre parti Alliance pour le changement qui fête ses 3 ans d'existence en tant que parti politique. Un parti créé en 2022 par notre président national Jean-Marc Kabund a Kabund. Un parti qui prône les changements au sein de notre société. Un parti qui prône des valeurs au sein de notre société. Lelo oyo ezali kototaliser 3 ans d'existence en tant que parti. C'est l'occasion pour nous, les camarades du parti, de fêter cet anniversaire. Naza kobengisa bakongomani nyonso de partout où vous êtes de se joindre à nous pour fêter cet anniversaire, parce que boyebi ke mwana mboka. Le président Jean-Marc Kabund Akabund, ye aza kaka koincarner bavaleur. Ye nde azali leader oyo azali na vision ya komema Congo liboso. Ye nde azali leader oyo alingi bonheur ya bakongomani nyonso bisika nyonso bazali. Boyebi ke bitumba na ye ezali kaka bitumba ya bavaleur. Boyebi ke bitumba na ye ezali bitumba oyo eza kosangisa bakongomani nyonso, mpo te kongomani nyonso bisika nyonso azali abénéficier na oyo ezali richesse ya Congo. Yango nde boyebi raison wana nde ememaka ye na prison ya Makala. Mais Nzambe asali, azongisi ye parmi nous mpo acontinuer combat na ye ya libération totale ya Congo. Yango nakosenga bakongomani nyonso de partout où vous êtes de se joindre à nous, le parti Alliance pour le changement, mpo te tobunda ensemble, tosikola mboka na biso. Boyebi ke mboka na biso eza na baproblème ebele. Mboka na biso, baoyo baza kogouverner yango to mpe baza kodiriger yango, ils ont montré leurs limites. Na yango tokosenga kaka na bino bakongomani nyonso, bo lupangu nyonso bisika nyonso bozali, boluka parti na biso Alliance pour le changement mpo boadhérer massivement. Tokodécevoir bino te, tokopesa bino kaka oyo bozali nango bosengi. Bozali na bosengi ya nini? Ya lotiliki, ya lopitalo, ya mai, ya nzela, qualité de vie ya bien, ainsi de suite. Baétude na bino, tokopesa bino kaka yango. Boyebi na projet de société na biso, biso c'est d'abord le peuple kongomani nde azali moto ya liboso toza kotia ya yambo. Na yango oyo ezali parti eza koincarner espoir ya bakongomani, parti oyo eza koincarner bavaleur. Esika na biso to mpe na parti na biso, toboyi baantivaleur, parce que mboka na biso ezongi nsima mingi à cause ya baantivaleur. Na kosenga na bino bakongomani, bose joindre na biso na journée ya lelo mpona kocélébrer to mpe kofêter 3 ans ya existence ya parti na biso. Boyebi ke na parti na biso tolobaka: "Demain sera meilleur." "Demain sera meilleur" oyo tozoloba na bino ezali slogan te, ezali vraiment makambo oyo tokotia yango en pratique mpona bakongomani nyonso. Biso en tant que fédération awa na Royaume-Uni, tozali mpe na bamoment ya festivité mpona kocélébrer 3 ans ya existence ya parti na biso. Na yango nakosouhaiter bon anniversaire na bakongomani nyonso, na baninga nyonso ya parti. Bon anniversaire de partout oyo bozali. Bon anniversaire na ngai lisusu ekokende na moto ya yambo, notre président national Jean-Marc Kabund Akabund. Bon anniversaire na ngai ekokende na notre première dame, mama Christine Mikobi Kabund. Bon anniversaire na nga ekokende na vice-présidente na biso, mama Antoinette Bilal. Bon anniversaire na nga ekokende na secrétaire général na biso, Beli Mutono Chabu. Bon anniversaire na nga ekokende na CGA na biso, Jean Tony Tonai Paleke. Bon anniversaire ekokende na baabeille nyonso ya Alliance pour le changement. Nakotombela bino bon anniversaire et bonne fête. Nzambe azala na bino. Je vous remercie. Voilà, ezalaki Chips Kabasele, président fédéral Alliance pour le changement na Angleterre, parti ya Jean-Marc Kabundu eleki na kofêter 3 ans nango. Jean-Marc Kabundu lobi asengaki mpe libération ya baprisonnier politique, tant civil. Que militaire pour la décrispation politique oyo esengeli ezala na République démocratique du Congo. Deuxième information ezali na biso, toleka na koyeba ete paie ya baagent mpe bafonctionnaire, bazoluka bauniformiser yango. Tokoleka na kolobela yango mpenza na mozindo na compte ya sujet na biso ya débat. Mpo na nini balobi faillite pour une, Félix Antoine Tshisekedi plutôt milite pour une nouvelle politique salariale juste et transparente. Mpo na nini? Tokoleka mpenza na kosolola yango na bokebi na bandeko bazali na ngai na plateau na biso na mokolo ya lelo. De merci kif moi totia yango eza te. Tokende mpenza na lombangu mpo tozali susu na temps te. Tozali kokende mpenza na lombangu. Esengeli na biso boyekani koyeba ete mpo na sport, tokosukisa actualité na likambo etali sport. AS Vita Club oyo abetaki avant-hier contre les Aigles, alekaki na kobimisa bitumba ebimaki kuna. Linafoot aleki na kobimisa décision nango. Toleka na kotanga yango na lombangu. On va prendre juste la deuxième passe. Dieu merci Kifu. Balobi décide: l'équipe de l'ASV Club perd le match par forfait, soit 3 buts à 0 en faveur du football Les Aigles du Congo, condamne l'équipe de l'ASV Club au paiement de la somme de 12 000 $ à titre d'amende. L'équipe est suspendue jusqu'au paiement de l'amende. La condamne à la réparation des dommages causés après constat contradictoire avec le stade des Martyrs, l'équipe de l'ASV Club et le commissaire au match. Les trois prochains matchs à domicile seront joués à huis clos. Communiqué signé par Antoine Oazali, secrétaire national adjoint, la deuxième vice-président nango, Eugène Kabongo Ngoy. Tolekaka kofungola sikoyo masolo na biso ya mokolo na lelo mpenza. Tofungola masasi na lombangu parce que naprometaki na bainvité ke na koleka mpe na kolibérer bango avant bakende makambo na bango, ke biso toleka na kozwa badisposition mpona assemblée provinciale. Nazali na loboko na nga ya mwasi, na loboko na nga mwasi na suka kuna, nazali na mwana mboka Danu Kefula. Mwana mboka Danu Kefula, mbote na yo. Mbote mopanzi sango, mbote na bandeko toza na bango na plateau, tokokabola na bango makanisi. Mbote mpe na bakongomani banso bisika bazali kolanda biso. Nde nalobaka na bile eseleli niki journaliste oyo Nzambe alandaka na baange na ye, ezali vérité. Tika nake na lombango rapidement, nalobela mwa biscuit na ngai na likambo etali ville province ya Kinshasa. Mpo na tobonga na biso eza kozela tan te, ndeko mopanzi sango, parce que bomba mpo abonga azeli tan te. Toza na problème ya embouteillage ekomi makasi, surtout epai na biso na Kitambo. Mpona kokóma ta GB eza problème, bakangikangi banzela nyonso na gouvernement central. Toza koyeba te pourquoi oyo bazali kokanga banzela wana. Alors toza biso en tant que population, toza kosenga basala yango na lombango. Ozwi problème ya saleté na ville province ya Kinshasa, ozwi problème ya insécurité, problème mosusu bomba akutaki oyo ezalaki depuis très longtemps awa na ville province ya Kinshasa, ezalaki problème oyo ya kosala ete bamituka nyonso ya minene tolobaka, oyo etekaka par exemple masanga, oyo etekaka par exemple baremorque, fallait pas kotambola na moi. Mais ti lelo décision wana ozwi ezali nango kozala na application te. Ozwi na minu Kongo awa, mona coin wana na GB, bamitiaka mituka na bango, batia yango wana, bakangi même nzela wana. Namonaki yango lobi. Merci, naleki wana, mais c'est inadmissible. Ozomona, yebi te l'état congolais aza wapi, l'état oyo azali toujours absent. Mpona basala yango, bumba koyebisa biso faut pas du temps, alors que ye mpo abonga, je ne confirme pas. Nayoki kasomi ndako na Gomba na avenue Orange, mpo abonga ezwi temps te. Kota Bahati Lukubu, ndako wana c'est combien? So tobi totia salaire ya Bumba, il peut acheter des maisons là-bas? Jamais. Ebumba mama na ye abandi koteka na zanda awa, abanda ezalaki na bakenkeleri, abandi oteka biloko ya foi awa na kote na biso na commerce awa, kote na biso bakambiste, tozalaka na couloir. Mais lelo alongo, atekaka esu te, akomi na ye kaka kotika bagérant. Ye abongi sa mama aza forte seulement mpona kobenga bacommunicateur, aye balanda olobela mwana ye. Bayambi bango, bapesi bango bakati ya ndola mpo balobela mwana ye, oleka yebisa mwana na ye asala mosala malamu mpona ville province ya Kinshasa. La personne en parle. Yango naza kosenga na Assemblée provinciale ya Kinshasa, baresponsabilité ya Kinshasa ezali na badéputé. Badéputé, boconvoquer nde, boconvoquer Bumba aya ayebisa biso Kinshasa alobaki eza kobonga, pourquoi Kinshasa eza kobonga te? Merci. C'est inadmissible, lui qui était Kinois, ye na Tshisekedi baloba baa Bakinois, bayeba problème ya Bakinois, bapesa yango solution, bayebisa biso makambo oyo. Ngobila te, Ngobila se alongwa oyo makambo ya zandu te, toana besoin te, toana besoin Kinshasa ebonga, zandu esi esalama. Merci. Efongwama, mais Bumba abongisa biso Kinshasa. Merci. Allez, na loboko na nga mpe kaka ya mwasi, nazali na mwana mboka Jean Fidèle Boyo, l'église au sein du village. Au sein du village. Mwana mboka Jean Fidèle Boyo, mbote na mikolo ebele, bandeko bamoni yo te depuis otika motuna, moto moko te azokoka korépondre na motuna yango otikela biso. Mbote na yo. Mbote ndeko, napesi mbote mpe na baye banso bazoi na bisika po tolobela ekolo. Nabosani te bandeko na ngai bawazalendo na Nord Kivu, Sud Kivu, bandeko nyonso bisika kani bozwami na kokoso. Toza kokoba, toza kobunda, toza koloba mpo na ekolo. Totiki bino te, bolika ete tozali ensemble, puis Nzambe akopesa biso biyano bilongo bani. Nakoki mpe kozwa sujet isolé na ngai mpona koloba ete soki mwa mikolo eleki boza komona ngai te, pamba te mikolo na mipesi mingi na projet oyo totiaki ya revanche du sol sur le sous-sol, facteur bénéfice économique pour les agents fonctionnaires de l'État. Eza projet ya bilanga, eza projet oyo eza kosala ke basali ya l'État bayeba kopréparer baretraite na bango, epe baye baza déjà retraité bayeba na kobika mpe lolenge elongo bani. Na bongo esengeli kozwa ngonga mingi kosolola na bato ya bwanya bo baleki biso na boyebi, kosolola mpe na bai politike, kosolola na gouvernement, koluka lolenge kani bakoki kokotisa yango na kati ya système mpona kosunga basali. Bobosana te ete ngai aza syndicaliste. Lokola moi syndicaliste, naza kobunda mpona basali. Il faut nabanda kotala lolenge kani basali basengeli kobika malamu. Nde bongo mwa mikolo ileki tomonanaki te. Na bandeke toza ensemble mpona intérêt ya ekolo biso oyo toyembi. Kasi nde motuna na biso totikaka awa jusque là, nabandi ete bato ya bwanya bakopesa nga biyano, pamba te nga moko nazososola te. Na motuna wana natunaki boye: bato ba opposition batelemaki awa, balobi non, Félix Tshisekedi alingi avioler constitution, ebongi te avioler constitution. Iyo, baza na raison na bango, baza na baargument na bango. Alors bamosusu bake basali résistance, eza transformé na rébellion, lelo bandeko na biso bakufi. Alors maintenant, ma question est celle-ci: comment nous pouvons résoudre la crise oyo ezali na République démocratique du Congo avec les rebelles sans violer la constitution? Tokozwa décision nini tokozwa epesa kimia, rébellion esila, mais constitution ezala kaka ndenge ezalaki, sans que ezala énervé, sans que ezala violé? Nga naza na bwanya mingi te, na bandi ete bo bayebi mingi bakopesa biyano mpo ete esunga mpe biso nyonso toyeba nani aviolaka constitution, nani aza na droit kovioler constitution, mpe nani aviolaka constitution te. Merci. Merci. Jean Fidèle Boyo, tozali kozongela yo po tokobanda débat na biso moko na lelo na yo. Na loboko na ngai ya mobali, Michel Mangala, na kati ya Mouvement Libération du Congo. Mwana mboka Mangala, mbote na yo. Mbote mwana mboka Élysée, mbote na ndeko Danu, mbote na ndeko Jean Fidèle Boyo. Jean Fidèle Boyo. Na pesi bino mbote. Je crois que tosala débat moko oyo ezala constructive mpona intérêt ya mboka na biso, et nakoprofiter mpe de l'occasion pour féliciter le vice-gouverneur de la ville-province de Kinshasa, monsieur Eddy Iyeli Molangi. Merci, Excellence, parce que nous constatons que depuis que vous êtes là, l'MLC commence à respirer. Merci parce que vous avez pensé à nos camarades du parti pour occuper certains postes au sein du gouvernement provincial. Donc je voudrais tout simplement lui remercier, na mosala azosala, parce que bana MLC babandi kokɔta na kimia na kati ya mitema na bango, esengeli ke koreconnaître yango. Nakopesa mwa moke eyano na motuna na yo, parce que intéresse nga mwa moke mingi. Pour ne pas violer la constitution, il faut retour na ordre constitutionnel. Donc bandeko senge bayeba tout simplement que le président de la République, le David de la République, Félix Antoine Tshisekedi, aosala mandat na ye, aosilisa, mosusu mpe akoya. Donc. Ce que la rébellion est en train de faire, c'est l'égoïsme politique. Il veut casser l'ordre constitutionnel. Donc, réponse est ça simple. Esengeli tozonga biso banso na ordre constitutionnel. Merci. Merci beaucoup, Michel Mangala. Premier sujet, paye des agents. Il y a pas fonctionnaire. Bazoluka ko uniformiser yango. Ndenge lekaki lobi na centre culturel, mwana mboka Jean Fidèle Boyo ozalaki wana. Bandeko, esenge baleka na koyeba mpenza malamu malamu eloko yango ezalaki nini, nini esali ke tokóma na koluka kouniformiser, parce que il a été observé, directeur X na société Songolo, même fonction na directeur Y na société Pakala, oyo baza na même fonction. Oyo ntango mosusu azwi 5000 $, oyo 1000 $, baza na même fonction, bango nyonso bafonctionnaire ya l'État. On cherche à uniformiser cela. Bato bamituni mpo na nini kaka na ngonga oyo? Mwana mboka Jean Fidèle Boyo, maloba epai na yo. Merci mingi. Nabandi ete mokonzi ya mboka, chef de l'État, apesi biyano na mituna mpe kolela ya basyndicaliste. Basyndicaliste nyonso ya République démocratique du Congo komemaka kolela basali bamileli mingi, pamba te ndenge baza kofuta lifuti eza ndenge moko te. Toza na même grade, toza même na même catégorie, mais toza na même avantage te, toza na même avantage te. Alors, à ce moment-là, ça met en difficulté la situation. Napesa exemple simple: secrétaire général oyo aza na finance, secrétaire général aza na budget, baza na même avantage te na secrétaire général, par exemple, aza na culture et art, mais baza na secrétaire généraux. Soki otali en réalité na baavantage ya rémunération, baza lolenge moko te, baza na même catégorie, même fonction, même grade. Alors, bainjustice wana, lokola basyndicat UNAP aleli biso nyonso, asangisi basyndicat nyonso. Kino lelo tozalaki lobi, mokonzi ya mboka ayoki basyndicaliste, alobi ete te, tovanda na mesa, totala makambo wana. Oui, bokeseni ezalaka toujours, atako soki tobotami mapasa mokomona, mosusu aza moke, mosusu monene, ezangaka te. Mais baécart eleki ebele, baécart eleki ebele. Écart, tolobi te ete mokonzi ya mboka alobi te ete politiki wana elingi eboma baécart, non. Basali basengi koyeba ke baécart ekoexiste toujours, mais ezala ya mingi te, bokeseni ezala ya mingi te. Il faut ezala mpe justifie baécart wana. Soki yo oza molai, nga mokuse, il faut tojustifie. Soki yo moke, nga monene, il faut tojustifie. Donc eloko politiki wana, biso basyndicat banso ya République démocratique du Congo tozalaki wana représenté, et puis toza kosoutenir yango, pamba te nyamunyamu euti wapi? Basali basangi koyeba, mpe peuple asangi koyeba te nyamunyamu euti na politike. Bapoliticien nde baza à la base de ça. Omoni lokola babimisa na politike, balobaki ministère ya finance eza ministère naloba régalien oyo eza plus proche na chef de l'État na ministre ya budget. Bamema na basali, bango mpe bakóma na exception wana. C'est-à-dire, en réalité, parce que biso il faut toloba bosembo, likambo ezali awa mingi ezali ke bato basalaka na ministère ya finance na budget bazwaka lifuti oyo eleki mingi na baministère mosusu, na baadministration mosusu. Mais eza na raison justifie te, eza na raison justifie te. Alors il faut mpe biso toza koproduire. Est ce que soki baministère mosusu eboyi kosala mosala, kaka bato ya finance na bato ya budget nde bakotombola mboka? Soki bamosusu baboyi kosala, non. Nde mokonzi ya mboka ayokaki basyndicaliste, elobi ase alancé. Nabandi ete eza na trois étapes. Lobi ezalaki première étape. Deuxième étape ezali batravaux préparatoires ya baexpert. Basengeli batravailler parce que makambo abongi ebongi te, bozala te mingi, sino te ekobonga te. Il faut bozwa mwa ndambo ya bato bayeba kosala oyo bakanisi ke eza malamu. Et puis troisième étape nde kosangisa bapartie prenante nyonso sans exclusion. Eza te oyo bazala, oyo bazanga te. Bao nyonso baza na implication sur makambo etali ya mosala bakozala bapartie prenante selon maloba ya mokonzi ya mboka, mpo ete biso nyonso toloba iyo mpo na likambo te. Mais ezali te ete bake kobotola bo bazwaka mingi, bakondisa bango te, parce que bazwaka eza déjà acquis. Mais yo esika ozwaka oyo aza na sa asengeli amata. En réalité, c'est ça cette politique là. Eza te ke bandeko na biso baza na finance to na budget bayoka mabe, bamonaki ono balingi babotola biso, bakitisa biso te. Biso comme basyndicaliste tokoki te kocorriger une erreur tout en commettant une faute. Tolobaki non, bokitisa bango mbongo parce que barejoindre bango mosusu. Non, tokokitisa te, mais nde bao baza na se ebe baza komérite bamata. Nde yango wana tolinga politike wana ezala mise en application. Merci mingi, mwana mboka Jean Fidèle Boyo. Danu Kefula, mokonzi ya mboka na maloba na ye elobi na centre culturel, alobi injustice wana ezali kodémotiver baagent mpe ezali kodiminuer qualité ya rendement ya service public. Vrai ou faux? Merci, ndeko mopanzi sango. Na mituni question moko: tata mokonzi ekolo Dansiza ayi koyebaka injustice ezali kaka lelo belobilobi? Non, mais quand même, injustice wana ebandi lelo te, bandi kala, depuis qu'il était à l'opposition, depuis même avant banda ye mosusu politique. Ça existait depuis très longtemps. Nga na mitunaka kaka nini esalaki que cette injustice là-bas existait. C'est ça aussi le grand problème. Tokoloba te ke ngai akoloba te ke faut bazala bango nyonso nde moko bameme, ata batambolaka elongo ngupa, batekamaka motu ya moko te. Mais ezaka na niveau ya service ya nini te, ya baagent l'état te. C'est presque partout, c'est presque partout, na baservice privé awa, na banini privé, na baentreprise privé, ça existe. Surtout bandeko na biso ya basécurité balelaka mingi, bamamba basalaka na basupermarché, bagardiennage, ata basala sous-traitance, ata basalaka pa benjer, tomona yango. Basupermarché balelaka bana bacondition nini, batravaillaka ndenge nini, bavivaka ndenge nini. C'est pour te dire que domaine wana ezali domaine moko ezali na mwa bozoba mingi oyo faut l'État tia yango maboko. L'État fallait atia maboko rapidement, eloko ya liboso, parce que ngai nayebi moto avivaka na biloko mibale, salaire na prime. Mais lelo na Congo, moto oyo mosusu amona aza impayé, mais ok, sala azovivre na cope. Alors cope nyonso mpo nanga eza moyibi. Bamosusu bakoma préfère kutu prime que salaire. Que salaire. Et ça ne va pas. C'est pour te dire que moi j'ai lu l'idée, mais attention, basyndicaliste bayiba idée na bino eza epa nani? Parce que siki data yebisa lobi kobima libanda te. So obimi libanda, bakokanga yo. Moto akobima ne libanda mpo ayebi Tshisekedi akokosa. Tshisekedi eloka malamu ebima na monoko na ye eza kaka bonjour. Mpe bonjour na faut botala yango bien. Akopesa mpe bonjour mosusu, okomona biso ba 12 heures 1 minute. Régime oyo ya Tshisekedi, Tshisekedi aza na lokuta misine. Akoyamba mpe bino mpona koboza na bino ka dose moko ya certification moko ya moke, asatisfaire bino, mais na nsima il va pas mettre ça en pratique, il va pas mettre ça en pratique. Quels sont les mécanismes de disposition oyo ye azwi mpona komettre yango en pratique? Il fallait pas yebisa bino. Ça va prendre combien de temps pour le bozwa résultat ya problème na bino? Ekokota nde, parce que là il faut bouger aussi les budgets, non? Parce que si on veut assainir, il faut bouger, parce que nga na se, yo oza likolo, totia mwa moyenne, faut budget, no? Nayebi te na manie nini makambo. Bato bayebi finance baya oyebisa biso soki baza na bandako na baréseau, barépondre biso na ntango tozali oyo. Tshisekedi miso na ye eza kaka na biloko mibale: koma kokóma na 2028 na ye. Na Bunagana, na baterritoire ya biso ezala récupéré. C'est ça Tshisekedi. Tshisekedi aka na sisi 2028 na nga nakoma. C'est ça pour lui. Ozo comprendre? Est ce que aza na souci ya biloko ya mike mike oyo ekoki kosalaka akóma na 2028 yango malamu? Mpo eloko esalaka moto okóma malamu eza malamu. Est ce que Tshisekedi akosala malamu kosa? Parce que secteur wana, ndeko na ngai, oza journaliste, soki oyebani neti ngai nayebani, okotambola makolo te. So okutana bandeko na baréclame même soki no ndeko Dani lobela biso, ça ne va pas, ça ne va pas, ça ne va pas. Toboyi te, bato mosusu basimbaka mbongo, oui, c'est normal, faut bazala na mwa bacondition moko, parce que bango bazosimba mbongo, c'est normal là, c'est normal. Bato mosusu basalaka mpe budget, faut momwe, il faut quand même moi amélioration ezala. Okolekanga, mokolekanga na mingi te. Moi, j'estime que l'idée est bonne. Nakondima Tshisekedi soki namoni te. Nayebisaka mpe moto na otika politike e namonaka video na ye moko alobaka te soki Tshisekedi azongi ozana un veto, natiki politike. Lobi nayebisela bipo moto il faut tika politike. C'est pour dire que Tshisekedi, soki omoni nano te, kondima te. Merci, Danou Kefula. Soki omoni Michel Mangala. Kondima te. Michel Mangala, maloba epai na yo. Eloko mosusu na retenir na monoko ya Félix Tshisekedi, alobi grille salariale unique, lisible et accessible à tous, prenant compte du grade na ancienneté. Okomona motu mosusu asali 20 ans, mais motu aye asali 2 3 ans, tous plus que moto aza na ancienneté à 20 ans. C'est alloué. Michel Mangala, maloba epai na yo. Mon frère Élisée, vous savez que quand j'ai appelé le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo le David de la République, bato ebele bas'attaquaki na nga na ndeko na nga même Kefula qui est sur ce plateau. Pourquoi moi je peux appeler le président Félix Antoine Tshisekedi le David de la République? Aujourd'hui, les Congolais commencent à comprendre pourquoi nabengaki Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo le David de la République. Ndeko Dano, yo ata omoni yango ke changement wana, catégorie wana échange, Dano okotika kondima te. Quelque chose à louer, quelque chose acceptable, mais pour toi tu vois seulement du mal, du noir. Toi-même tu as dit ça ici na plateau oyo que pratique wana ebanda lelo te, ça fait il y a fait des années et des années. Mais si quelqu'un se lève aujourd'hui atelemi, alobi non à ces pratiques, il faut que bato bazonga na kati ya badroit na bango. N'oublie pas la politique ya tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi eza politique ya le peuple d'abord. Le président de la République ne peut pas quitter le pouvoir sans que à résoudre question salariale ya bakongomani, ya baagent, ya bafonctionnaire. D'abord, le président de la République, na politique na ye, il dénonce d'abord le mal. Adénonçaka mabe. Ale epesi bino badanu pouvoir ya koya kocritiquer, ya kobenga ye incompétent, ya kobengaka ye oyo bamo nyonso bino bobimisaka wana. Mais après, vous-même bozozanga maloba, bokoma lokola ndenge oti koloba awa, akomi koluka maloba ya koloba, koluka ya koluka. Donc cette politique, il faut vraiment barevoir yango, barevoir, parce que il y a eu l'injustice sociale oyo evandi na kati ya mboka. Aujourd'hui, si baremettre chaque salarié, chaque fonctionnaire na bacondition salariale oyo esengeli, je pense que les Congolais vont doubler le travail. Bakongoli bakopesa lisusu énergie na kati ya mosala et ça va booster l'économie, ça va booster le développement dans notre pays. Alors ntango tata mokonzi ekolo alobi esengeli batala question wana, alors nalingaki un peu na expliquer moi likambo moko ndeko auta koloba. En une minute, s'il vous plaît. Oui, ndeko auta koloba, les gens doivent comprendre ceci parce que lui-même, ntango aoloba, a posé ba question, à répondre lisusu na kati ya ba question wana lui-même. Mais là où je voulais préciser, bandeko balingi ba comprendre que salaire oyo babengi base eza uniforme na basecrétaire généraux tout. Je parle bien na base, salaire eza uniforme. Mais là où différence ezalaka, eza na baavantage oyo babengi baprime, n'est-ce pas? Mais moi, j'estime que baprime eyaka selon rendement ya chaque emploi, ya chaque nini, service. Mais malgré ça, il y a d'autres qui touchent très trop même exorbitantes. Et là où je lui donne raison, il devait voir ça, revoir ça. Regarde un peu là. Ici, il a soulevé ce qui se passe dans la recherche scientifique. Je peux vous dire que ça fait au moins, si c'est 7 mois, ils sont en grève. Parce que baaccord oyo basignaki na, comment on appelle ça, soki Mbudi na, comment, côté aéroport, comment on appelle ça encore, Bibwa, accord de Bibwa, ti lelo eza applicable te. Moi, je pense que il faut bazone oyo eza bazone moko d'ombre oyo ezofrustre ba fonctionnaire ou bachercheur, il devait répondre à toutes ces questions parce que lelo recherche ezali moteur même ya développement ya mboka, la recherche scientifique. Mais quand on néglige la recherche scientifique pour d'autres, on refuse pas que d'autres services esengi mpe ke basala mosala, mais la recherche ezali pivot même ya développement ya mboka. Merci. Sans la recherche, les choses vont se bloquer. Lelo mpe soki tomona bamakambo mosusu oyo kosama na kati ya mboka na biso parce que la recherche est négligée. Donc si le chef de l'État revient à la question pour que ba étudier, pour donner des solutions à problème ya bafonctionnaire dans ce sens-là, surtout oyo etali makambo ya salaire na bango, c'est quelque chose il faut encore. Merci, Michel Mangala. Mwana mboka Jean Fidèle Boyo, nazonga na yo po esengeli na libéré yo, ozali na makambo mosusu ezali important mpona mboka, esengeli okende. Ndeko Dana atuni eloko moko awa: le fait ya koluka koréajuster ekozala na incidence sur budget ya mboka. Peut-être qu'on n'a pas vu ça ou on n'a pas réfléchi, nayebi te soki bokanisi yango. Moi, personnellement, namonaki yango te, mais na motuna ya Danu, je me suis dit il peut avoir raison, tout comme aussi il peut avoir tort. Merci, ndeko Dani. Akoki kozala na raison na ye, mais sauf que aza maîtrise te ya budget ya mboka. D'abord, budget oyo bavotaka wana ezalaka titre indicatif, ezalaka te net net. C'est de pas le principe. Qui pouvait croire que le militaire peut être payé doublement? Est-ce que mboka eza renversé? Est-ce que mboka ekwei mpo bafuti basoda mbala mibale? Mais depuis l'indépendance jusqu'aujourd'hui, qu'est-ce qui manquait? C'est le budget, c'est la politique. Omoni, nga nalobaka, nalobi la politique, selon ma conception, c'est le système nerveux d'une nation. Soki politique oyo, baacteur politique oyo tobengi bacellule politique, eza baparti politique, bango oyo baopposition na majorité, soki baza kocomprendre te responsabilité baza na yango, mais mboka ekokende te. Nous, on ne manque pas de l'argent. Banani baza koyiba mbongo tous les jours? Ye moko Dani aza kodénoncer, non? Mais mbongo oyo ezobima libanda oyo ezokɔta na libenga ya leta, nini ezokende ebele? Soki tokangi batrou oyo, bahémorragie wana, tokangi yango, c'est. Possible, c'est capable. Nazobisa ndeko Ndanu ke c'est possible, mais dès lors que batrou wana, politicien balingi kokanga yango te, il peut avoir raison, papa. Même ce que nous disons ici, ata ndenge tozoloba wana, baécart wana, ndenge apesa exemple ya ministère ya La recherche scientifique. Baza na barème. Barème wana eza principe, eza koréduire baécart, mais non exécuté. Na kati ya politique salariale, tokokende koloba, mais il y a les autres secteurs qui ont déjà bénéficié sur le plan texte, les textes mpona réduction baécart wana. Mais awa nga nalobelaki salaire te. Politique salariale, tobengi salariale, mais tozolobela nde politique ya rémunération, parce que là nous avons la prime et le salaire. Na salaire, baécart mpenza eza mpenza te, eza vraiment un peu justifié. Mais soki tokei na baprime, vous imaginez que barème nyonso, po ekóma barème, il faut ministre ya budget asigner. Mais ntango tozoloba le peuple d'abord, pour le ministre du budget qui soit d'abord pour lui, mais c'est le ministère du budget d'abord. C'est-à-dire que, et puis tout ça, c'est dans la politique. Soki politique lelo edécider, ndeko Ndanu, ke esalema, ekosalema, c'est possible. Bino bato boza na kati ya table politique, bocomprendre que vous avez la responsabilité. Mais biso basyndicaliste, napesa mpe na mwa observation moko ndeko na nga apesaki awa. Mpo na biso basyndicaliste, un vrai syndicaliste alukaka d'abord un acte juridique, tolukaka un acte administratif, un acte de référence. Soki ka Félix Tshisekedi Tshilombo asigné politique wana, tozwi acte wana, ezala pendant ye ou après ye, tokopoursuivre revendication jusqu'à tel point que toatteindre yango. Tolobi te ke tozwa lelo pour ke lobi bato nyonso makambo échange. Toyebi ke politique na biso eza, mais biso, mpo na biso, tozwa ne puisque cette politique là signe, soki basignele biso comme basyndicaliste, tokoyeba ndenge nini tokoforce. Mais j'insiste ici que bato bacomprendre ke on n'est pas là mpona koréduire par rapport bazwaka mingi te. Eza mpe likambo ya motema mabe te, eza mpe likambo na bango te. Batravailleur oyo baza bénéficiaire ya baprime wana acceptable, baza na faute moko te, mpo bango bapekisaki te ke baninga bazwa. C'est la politique. Mais tokolongola bango te, tokosenga te ke bakitisa bango non plus, parce que eza, c'est un acquis. Okoko botola moto un acquis te, sinon oviole batexte. Mais tokobundana na politique na gouvernement ke bamatisa baoyo baza na se, baemettre na application baoyo baza déjà na babarème réajusté wana, bamettre yango en application. C'est une autre façon ya koprésenter nouvelle politique salariale. Voilà ce que nous, nous voulons. Alors n'hésitons pas, tokende avec certitude, même si baobstacle ezali, même si bafacteur de distraction mpe ezali, mais battons-nous ensemble. C'est possible que esalema en République démocratique du Congo. Merci mingi, mwana mboka Jean Fidèle Boyo. En tout cas, masolo ya mboka, tolibere yo, okende korépondre na baexigence mosusu. Ngai nakoba na bandeko bazali na ngai. Merci mingi. Merci. Michel Mangala, nazongeli yo. Réaction okoki obima no boye, c'est bon, merci beaucoup. En réaction ya makambo oyo, incidence sur le budget, tolandi malamu ndenge mwana mboka Boyo alobi, il y a rien à craindre. Oui, effectivement, il n'y a rien à craindre. Je lui donne complètement raison quand elle dit que la politique nde baza na base ya likambo. Vous savez, nous en sciences politiques, nous disons que la politique joue sur l'intérêt général. Quand on ne comprend pas que si je suis politique, je dois travailler pour l'intérêt de tout le monde, c'est là où il y aura un problème. Parce que nous avons vu dans ces pays, les gens venus en botte, ici, ils ont plus du pouvoir. Mais aujourd'hui, ce sont des multimilliardaires dans notre pays. Si on cherche à interroger ces gens, ba justifier comment bazwi ba bien oyo baza na yango na salaire oyo ba. L'État congolais abandaka kofuta ye, omona ke bakoka kojustifie yango te. Cela prouve davantage que y a moyen, si le chef de l'État abouche kaka baplace oyo, bapratique oyo bamesana kosaigner misolo, je crois que ça va aller. Merci. C'est pourquoi nous sommes en train d'encourager encore davantage, parce que mikolo oyo toza koconstater, c'est comme si alembisi. Tunanga nani? IGF. IGF, kulutu alingeti, kulutu olembisi mwa moke, olembisi mwa moke, parce que bacaisse ya l'État, il faut ecesse kozala saigné. Toyebisa yo ke oza na soutien ya biso peuple congolais na mosala oyo tata mokonzi ekolo apesi yo. Sala mosala. Merci, monsieur Mangala. Sala Ça fait mosala. 2 minutes na Danou Kefula. Yambo ete naleka na kozwa deuxième sujet. Tolandi ndeko Boyo ndenge alobi, bien que to libéré, il y a pas vraiment à craindre incidence na budget. Merci, ndeko. 2 minutes, hein? Mopanzi sango, nayoki ndeko na nga Michel Mangala alobi awa na suka na ye, alobi IGF. Ndeko Michel Mangala, na régime na bino eza na bato bapesi bino valeur oyo botie na place, bameki kolamusa bato. Eza général Kasongo Kabuki na service national. Soki oboyi ye, oza moto ya mabe. Eza Jules Alingeti. Mais problème eza nini, ndeko Michel Mangala? Po reconnaître mpe misala batango basala, bopesa bango mpe place na bango na valeur. Tomoni na procès ya Matata, 20 ans ya ministère public, 10 ans ya légitimité ya nini, ya poste moko politique, parce que eza travail oyo IGF asala depuis kala. Aya enquête IGF asala yango, moni membe baokata dossier, bainspecteur ya IGF bazalaki wana. Mais même IGF asala ye mosala ere, ayebisaki bino dossier lampadaire, ere ayebisaki bino dossier forage. Vous étiez où? Vous étiez où la nini? Michel Mangala, bopesa ye nde mpifo na pouvoir loka boyebi parti financier na parquet, bakoma mpe na makambo ya mapossibilité ya kokanga bango moko. Bainspecteur na bango boyebi baza na obédience ya OPJ. BOPJ bakangaka mpe ti soki na OPJ ya commune akangi yo, yebaka na parquet mpe bakanga mpo aconstate na ye infraction. Bango mpe mpo banda bakangi nanu, babanda mpe kokanga, ekozala mpe malamu. C'est pour te dire que bo reconnaître misala ekozala malamu mingi nde boza koloba yango. Là, je lui dis. Bino nde toboya, bino nde boreconnaître. S'il vous plaît, Michel Mangala, s'il vous plaît. S'il vous plaît, Michel Mangala, dans la police, il y a débat. Merci beaucoup. Michel Mangala, moi je l'ai toujours reconnu. Mosala ya général Kasongo Kabuki, mosala ya Jules Alingiti na régime na bino nde d'époque ya Kabila na reconnaître. Mosala ya Luzolo Bambi en tant que ministre ya justice nde na reconnaître. Mosala mpe ya Denis Kambayi comme ministre ya sport à l'époque ya Kabila, Kabila motano. C'est pour te dire que ça na tolobaka te keno mabe ezali na Tshisekedi, non. Merci mingi. Logique. Tokei. On va vous socialiser. Il faut mettre ça deuxième Non, sujet. mais là, On va vous socialiser, mon frère. Ne Rapidement. vous en faites Une pas. minute, Likambo. en une minute alors. Tokei na likambo ndeko alobi. Oui, il en a dit parce qu'il est parti. Alobi budget, ndeko Danu, esalemaka non, nayebi te soki asala mpe finance publique neti nga mpe nasala finance publique te. Mais non, est ce que fait ka babakisaki basoda solde na bango, mwana mboka, penses-tu que ils ont respecté beaucoup là? Ils ont violé la constitution, ils ont violé, ils ont violé. Budget esalemaki déjà, mais mboka eza dirigé te. C'est Congo ezalaka dirigé. Michel Bangala alobi na bio le peuple d'abord. Tshisekedi, Michel Bangala, est ce que okotala caméra yo sérieux, olati mpe veste, oyebi mpe olobi le peuple d'abord existe? Est ce que le peuple d'abord existe dans le pays? Pour toi, le peuple d'abord, c'est quoi? Pour toi, le peuple d'abord, c'est quoi? Est ce que Tshisekedi atie peuple au centre? Peuple congolais oyo akoloba lelo kelo UDPS bayebisa biso le peuple d'abord na état de lieu eza koexiste mpona bakisekedi abundela mpona ye. Yebisanga lelo ni Tshisekedi asali oyo eleki le peuple d'abord. Yebisanga, tangelanga ata 10 oyo Kabila asalaki te, Tshisekedi na ye alexi ke oyo nde eza singa le peuple d'abord. So tangela 10 na bimi na plateau. Merci beaucoup. Allez, deuxième sujet. Asi a noté déjà Akoya. Eloko ezobima na mutuna ezaka flatterie. Topesa deuxième sujet. Doha, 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 Doha. Tobengi yango soki combien de fois? Nayebi soki te, so natangi yango combien de fois. Doha. Entre espoir et inquiétude. Kuna na Doha, tomoni communiqué conjoint. Gouvernement M23, AFC. Basengi cessez le feu toutes les deux parties. Basengi na bato nyonso baleka na koaccompagner masolo ezali kosalema na Doha kuna na Qatar pour qu'on puisse aboutir à un dialogue franc. Ndenge Jean-Marc Kabund mpe asengi un dialogue franc. Mais malheureusement, kaka nde tolobaki lobi, est-ce que mpenza esengeli totiela yango elikya? Baposition ya FARDC attaquée par les rebelles encore une fois na Walikale, alors que les deux parties ont conclu na communiqué na bango na cessez le feu. Mwana mboka Danou Kefula, obandi deuxième sujet. Est-ce que esengeli mpe toleka tokotiela communiqué oyo motema? Parce que plusieurs personnes ont applaudi. Delly Sesanga, oyo azalaka motu nokala, a applaudir na initiative. Nalandi Frank Diongo a applaudir, nalandi Jean Kabund qui applaudit. Mais là, directement, ce sont ces mêmes personnes qui ont signé à Doha, mais sur terrain bazali kopoursuivre na kobeta masasi. Maloba epai na yo. Merci, ndeko mopanzi sango. Nalobaki yango, nazocontinuer mpe koloba. Mane nyonso Tshisekedi akosala propre kimi ekɔta na RDC, je le soutiens. Mai ebale nde etioli, ezongaka nsima te. Mais décision moto azwi, akochanger na ye. Naza na tante, nalobaka victoire eza ya banani, ya opposition, ya majorité, non. Nakoloba kaka ke bato nyonso batia mai na bango na vino. Mais politiki nde yango oyo nasengi, nazosenga mikolo na bajournaliste, na bato nyonso batiaki bango arme numérique mpona kolobela mabe ya basango, mpona koattaquer basango, batala nsima na politiki. Eza na deux personnes bato baobserver te. Naosenga bandeko ya nyonso ake baobserver. Nazolobango mikolo, batala attitude na bango depuis Goma ekweya, depuis Bukavu ekweya. Eza Félix Tshisekedi na Kabuya. Ochanti teke, bachangi discours. Remarquez, depuis ka Goma na Bukavu ekweya, Félix Tshisekedi na Kabuya bachangé discours. Ils ont compris la politique. La politique, ce n'est pas ce que ata kosala boye oyo bamuta basala te. Babi totia na sete bandako ya Kabila ezonga, parce que moi j'avais dit ça. Bandako ya Kabila ezonga. Tshisekedi aa likolo en avion, apréparé l'atterrissage na ye. Atterrissage na 2028 oyo aosala Kabila lelo, baosala yango lobi. Amata, kita, baluka na mabele neti ngulu, aogérer mabe. C'est pour te dire qu'ana doit se protéger ye pas après pouvoir. Ata tendance elekaki mabe, toyebi tosepeli nango te, me tobatela yango kata mwa boye, parce que moto aza moto, akomaka na suka. Efe osala moto mabe, akomaka na suka. Même si je peux pas soutenir Kabila soki réellement aza ba M23, mpo ti lelo élément tangible eza te. Mpo babi Kabila azali na Goma, namoni te, namoni te. Mpo lelo, avec vitesse oyo tokomi nango ya technologie, ata na montre okofilmer moto, ata na bik bacaméra ekoma. Tiputeki ata moto moko amona Kabila te, parce babe akɔta na nzela mai, parce babe akɔta na frontière, toyeba te. Nalakisa image ndenge akɔtaki. Monsieur Mangala. Avancé. So olekisi image, gouvernement koto baluka yango. Kende opesa oli, opesa ngai, kende opesa yango ministre ya justice na Konza Mutamba na gouvernement Tshisekedi, baluka yango, batia yango comme preuve. Yango eza wana. Oyo image ya kala. Nazolakisa. Oyo ya kala. Ya kala te. Ya kala. Avancé. Pesa journaliste atiango. Avancé. Mpe tinda journaliste. Nakopesa ye yango. Tinda ye, tinda ye. Eza na numéro na ye, tinda. Maloba ozali nango. Ozala numéro na ye, tinda. Nazolakisa yango oyo, loba image yango ezali, ne vous en faites pas. Oza na numéro ya journaliste, tinda journaliste atinda na régime. Moto aza na diabétique, vraiment balance ene azopartir na nsima. Papa, tika lokuta. Le problème est que parce que je n'ai pas de mégas. Si j'avais des mégas, je voulais transmettre ça. Michel Mangala. Non, non, je n'ai pas de mégas. Je te dis, sinon je voulais transmettre ça. Okay. Na régime ya Tshisekedi na 21e siècle, na Union sacrée, na moto ya MLC, communicateur ya MLC ya Eddy ye aye na plateau ya télévision, azolobaka aza na méga te. C'est la honte, mboka eza géré te. Mais je n'ai pas de. Vous voyez, Oh, mais ça va, ça, méga, c'est ça problème. Mais tu n'as pas de problème. Ye tata. Je n'ai pas de méga. Technologie aza na méga. Mais je n'ai pas de méga. Mboka ye, Tshisekedi bomi mboka ye. Oh. Tina méga. Voilà. Méga 1000 fois takozanga. Voilà. Méga kita, alobi ke banzeke mboka. Ça signifie pas que nazalaki na méga te. Mais le méga vient de finir. Balobi Tshisekedi gère mal le pays na niveau na ye, azozala na méga. Merci. Te dit ke ndeko na ngai bolobela. Azalaki na mamba oloba, papa. Pesaka maloba. Azalaki mamba oloba. Yangaki mamba baméga. En une minute, s'il vous plaît, pour Semenga na otala ngonga. C'est pour te dire que ndeko mopanzi sango, c'est la honte, c'est la honte. Moi, je l'ai toujours dit, balanda journaliste, nzambe alandaka na baange. Te satana. Bavérité eza nini? Mopanzi sango, biso toza kosoutenir mpe. Là, je l'ai dit, nakoloba te ke posa boye na boye nde bafa diomba balobi non. Nakoloba ke non, tata mokonzi ekolo, si c'est pour la paix, bravo, nandimili mbe à condition. Nazongi na nini na ngai awa, tozokende na paix. Nayebi ke ndeko nanga atandi olobi wana, bazotaka te oyo eza nango ka bangongo atie na se na kote na bango mpe bana beza paix nanga bana beza mpe babie na ye te mpe kolobaka mpe azoya te, azozonga te. Bo bajournaliste mosusu batakaki bomutamba o esili ti bano esili, babi totia na se RTNT, chaîne nationale, batangi communiqué ya M23. Christian Bosembe na mibenge aza ye moto abaka kokanga mpo namoni lettre moko combien te ya koaboyi. C'est pour te dire que totikaka bablablabla. Bajournaliste oyo bandi olinga division baza wapi? Balingi division baza wapi? Oyo balobi bazali bajournaliste ya combat, bako bajournaliste ya centre, lelo baza wapi? Bazongi kote biso tobai dialogue. Ndeko mopanzi yango, je finis en 30 secondes. Dialogue ezali vrai, dialogue ezali kaka na médiation ya basango. Lelo basango bazongi malamu parce que omoni même gouvernement baconfirme que il faut dialogue. Même M23, il faut dialogue. Kani oleke pa banani ekoleka kaka epa basango. Merci, Danou Kefula. Eri tokende dialogue, eloko ya pratique ya biso ezaka moko. Mopanzi sango, tunanga nini? Préparer notre armée, parce que tosololi lelo, lobi lobi bato mosusu bakobima. Il faut kopréparer notre armée, une armée makasi mpe lisusu e tozosolola Tshisekedi atala bawazalendo. Merci. Bawazalendo mpe bayebaki biso bakokoma mpe danger lobi mpo na kotourner contre biso na M23 se tosangani. Merci, Danou Kefula. Michel Mangala. Il faut tosolola. Implication. Kotia bato nyonso. Communiqué. Merci, Danou. Merci. Eza na kimia. Merci. Communiqué conjoint. Gouvernement M23. Totie yango elikia, espoir ou inquiétude? 4 minutes, s'il vous plaît. Kose perdre te na makambo. Nazo se perdre te. Non, c'est wana, ça c'est absolument rien. Il faut totika lokuta. Lokuta eza mabe. Ce que nous voulons, il faut que to consolider ba force na biso pour na paix na kati ya mboka na biso. Le vraie question ici, c'est quoi? Est-ce que le M23, les AFC, jouent un franc jeu pour la République? Je ne parlais pas du pouvoir. Parce que si les Congolais, plutôt, s'ils sont des Congolais, devant la paix, ils devaient se soumettre na oyo bango moko bakendaki kosigner. Mais les gens doivent comprendre que ce qu'ils sont en train de faire, et écoutez les bango encore une fois, trop cher. Ils n'oublient pas l'histoire de Savimbi en Angola. Bakoko l'histoire ya Savimbi en Angola te. Ils ne croient pas qu'ils sont plus forts que la nation congolaise. Parce que des raisons revendiquées par Bango, jusqu'aujourd'hui, ça ne tient pas debout. Mais le réel des problèmes, ils sont là pour la course à pouvoir. Pour revenir na pouvoir. Qu'est-ce qu'ils ont oublié à faire pendant règne na bango à 18 ans oyo lelo bakoya susu mpo ke basala? Non, la situation ya Doha, moi je pense que le gouvernement devait activer encore davantage leurs accords avec les États-Unis d'Amérique. Parce que c'est l'une des possibilités pour que les Congolais puissent avoir la paix. Mais il y a certains acteurs politiques qui se lèvent pour dire que non, le président de la République est en train de faire le brassage ya baminerais na biso. Non. Une minute. Mais je peux vous appeler que ces gens de pareils discours, ce sont des discours diaboliques, sataniques, machiavéliques. Si quelqu'un se lève aujourd'hui pour dire que bazosala bradage ya baminerais na biso. Pendant 32 ans oyo, des tueries à l'Est pour des richesses. Ces gens-là n'ont pas osé de dire que bazosala bradage, bazo voler ba minerais na biso. Et les Congolais sont en train d'être tués. Na pratique ke bakende bazuaka ba minerais ndenge babandaki kozwa, ya koboma ba Congolais. Entre guillemets, nazwaka expression na bango bradage. Moi, en tant que M. Mangala, nakosouhaite kutu babrader yango, ata kobrader, pourvu que nos frères puissent avoir la paix à l'Est. Alors, Parce que en une minute directement, Oui, mot de je la fin, termine. M. Mangala. Mot de la fin, on peut en une minute. Oui, je termine par là. Je fais Nassala mot de la fin. Donc, aujourd'hui, nous ne pouvons pas parler à bradage parce que ce sont des accords, ce sont des arrangements. Ceux bango bazui, ba minerais na biso, en contrepartie, la République aussi est en train de bénéficier parce que il n'y a pas moyen que je reviens ici pour que na bana ko citer makambo oyo bango esengeki basala na kati ya mboka na biso. Donc, nous avons besoin de la paix. Merci. Vous devez éviter discours wana ya bradage parce que bradage moko ezali te, c'est pour l'intérêt du Congo et pour l'intérêt des Congolais. Merci Michel Mangala, Danou Kefou, mot de la fin pour na mokolo ya lelo. Toza mpenza kokima na ngonga, baprogramme mosusu eza. Mot de la fin, nalingi nayebisaka tata mokonzi ekolo, tolinga omona te ke dossier ya Matata ekoma dossier moko politique. Là, je l'ai dit avant nanu kobanda na dossier ya Matata, banda na dossier na badossier ya miyibi oleki na régime na yo. So oza na mwana na yo na mwana ya cousin na yo na ndako, avo banda kopunir mwana cousin na yo, banda na kopunir mwana na yo na régime na yo. Depuis oyida 6 ans, baka ya kimiyibi eza ebele. Biso pour le moment toza nango besoin te. Toyebi ke mbongo ya Bukanga Lonzo nde ekenda, mbongo na biso bacongolais. Ramo mpe eza mbongo na biso bacongolais. 145 territoire, mbongo na biso bacongolais. Tshilejelu 100 jours, Kalamba Mbuji, mbongo na biso bacongolais. Eza na mbongo ya moke te, mbongo ebele te, mbongo ya ndambu te, nyonso eza mbongo. Tolobi banda na badossier na yo mpo tomona Matata oyo tokobenga yango acharnement contre Matata. Merci, Midi Danou. Il faut totika régime ya impunité, papa. Moto oyo asali mabe, il faut balandela ye. S'il vous plaît, Michel Mangala. Merci beaucoup. Tokomi na suka masolo ya mboka na biso ya mokolo na lelo. Lokola vendredi nyonso, tosukisaka na lisese oyo eaccompagnaka weekend na biso. Lisese na biso ya mokolo na lelo ezali boye: ntango ozali yo moko, kanisa na ntina ya mabunga na yo. Ntango ozali elongo na baninga, bosana mabunga na bango. Ebandeli ya suka poso elamu oyo mabotama bino. Lundi bokozala na Pauline Mboyo Bwanga na masolo ya mboka. Très bon début de week-end à tous. Merci na Prosper Agbeto na nsima ya bilili. Merci na Dieu merci Kifu oyo azalaki na biso na nzela ya régie. Bon week-end.